moko premier ministre tina ministre Azuka oyo atelemela mokano na ngai wana. Na boy monta sambe na nzambe te. Mais banzambe yo ndenge na zeko limbola binoa, c'est très dangereux. 51 ans ya indépendance. O wana na lobi. Oyo akolanda mibeko na ngata préféré na ndo ya famille politique na ye, kombo na ye Bikuru. Tata na ndako mwasi akeye moko te 4 heures. Pona nini mboka ya biso ekufi. Mboka ekufi pona moyibi. Baza kusukula ye po milimo ya mabelungwa. Ngai mobali na yo kusukula ngai to bele ye. azali ministre oyo ngai na nomaki kombo na ye Bikuru. Plus fidèle internaute, bienvenue dans votre émission Vérité en marche sur www.congo Bikurouge TV, site oyo et ya pona koluka correction ya Congo kolakisa ba faute ba défaut ya Congo poto lukato corrigeango Congo zonga Congo oyo toyebaka ya kala ya kolia 20 fois na journée, mais je sais qu'avec notre président élu légalement par le peuple Fati Béton tozala vraiment na Congo wana tozosonga nango malembe et lelo vraiment Messi Bokanga a beti tourna Fikin esiko wapi toyebaka esika ya baje ba mwambe esiko wapi toyebaka makambo ebele vraiment lelo nazolakisa bino eta Fikin ekomela eza kobebisa te kofinga mboka te du moins il faut tolakisa po babongisa tozosunga président de la République te biso tolela kaka zo salate akotia motu wana mais na place osala komolia yango état de droit kokanga bino. Meilleure façon ya kosukisa bino ezaka makambo wana toomona ndenga koloba te po bolekisi. Merci na Fati Béton na initiative et puis na idéologie ya état de droit vraiment moto nyonso kosolola bien te e ngai 4 mairie ngana koloba te 4e mairie esiko wapi na Gombe kuna côté babengisaka bango. Merci vraiment na deux grands sponsors officiels ya Congo Bikurouge na moni maman Julie Mujinga na moni maman Fifi Kongolo. Merci na bino vraiment ndenge bozwa bo me pesa corps ampona ko soutenir ko sponsoriser Congo Bikurouge TV. Merci vraiment na Daniel Wandumba, le manager privé, le manager de notre site Congo Bikurouge TV. À cause de la vérité, on devient ennemi. Et sans oublier les 3 mamans oyo bakota makambu yango na moni maman nanga Tete Pili le trésor public, maman Justine Moka du bureau politique et sans oublier Pelagie Tika Bikurouge balobi to corriger. Et merci na yo lisusu Blondine Ficelle, la femme qui dit non, merci les sous na maman Sophie Bintou, la principauté, na espace kitoko, na flat ya kitoko, ya ba norme, ya bien sur Inza 1 commune ya Kalamu, na quartier Matonge, wana soko ye libanga, ya bongo ezala raté, vraiment merci na yo na musala kitoko. Et toko tanon botala comment Fikine koma na ngo place oyo komona ba bar bakuzu eza siko basi ya bavanda ka mwasi na mbali bakreya kuna esiko wapi ba garage koti na kata Fikine na pasi na mawa balobeza na esika mona kati kuna basege bazaka tozana ndeko moko kosunga biso tokota pena na kati bomona koma makambo ya Fikino wapi o nga Messi Bokanga na bomwana na bandako mata mwambe na oko téléphone na kebu koto yo ba chobobo espace ba exposition donc ya bongo vraiment et pesi pasi na mawa yango lelo tolobaki tolakisana no tokota na idéologie simple ya Fikine bomona comment foire internationale et comment na leli vraiment donc bino ba union so bozalaka na Messi Bokanga bozala branché côté connecté na kati a bozala jamais décis soki to loba liloba moko na Michel Njoiba tselanga na likambo ya bandeko na ngai ya faso association Fati solution originale o ekambami na maman Pauline Mujinga vraiment ekosalanga kitoko na elengi bomekana ko illustrer extra na tsaka faso po bakota na vision chef de l'état et puis bazala kana pona kosunga bana na biso ya bitike
bana o bazanga bandaku ba orphelin vraiment donc association wana tout le mezaka na souci wana tellement merci bokanga paza moto alingaka batu alinga komona pasi ya batu te yango mona na s'intégrer directement na vision na bango puis na kota na sentiment na bango po ya bango ratarate vraiment to kota na kati to mekana ko solo la bota la bino moko etafiki ne comment na habité na kati on dirait terrain moko boy na oyeba je me retrouve pas Daniel Wandumba musalaka nengo sengaki mes condoléances na maître Tole balobi bokilo akufi toroya nanko po ezo senga assistance abatu sambiso ma trop il faut to kota wana vraiment Tole l'ensemble na yo Michel Nzoyi batelanga no eloka face puis to kota na kati Fikine total na makambo koma bino moko botal et puis numéro za na bolemba te bokoma encouragement na bino ezo salanga bien maman na nga Fifi Kongolo maman na nga Julie Muzinga balobaka masolo kati ba sponsor officiel masolo kati toujours kana na oloba idéologie maman lokwa Fifi Kongolo ba maman lokwa ba Julie Muzinga ba maman mona ebité le 29 bozala scotché connecté à la descente orphelinat moko grâce à ba sponsor na biso ba soutenir orphelinat moko oeza awa na kati ya Kingasani Masina je crois na reçoit vraiment ba précision mais boye ba déjà le 29 émission kafuna ba orphelin boye ba botala souci ya ba orphelin ba lobi moto akabela ka ba orphelin a defisaka nzambe nzoka ba sponsor nanga tina zakana bango ba defisaka déjà nzambe bongo so ba pambwami ya yozua nini Michel Nzoyiba okumaka hôtel mama Fifi Kongolongo kitoko boy mama Julie Muzinga ngoboy nzoka bakabelaka ba orphelin ba defisaka nzambe nzamba ko pia bote tendenge ni nzamba ko pese mbongo tende angaye Michel Nzoyiba kotsanga na posola bandoloba oh merci bokanga lobaka mingi bokoma soki ndenge ni beto par rapport à bao différence yena et ça les lika ndenge zo kesenisa ba chasseur à suivre tokota na Fikine edenga pena donc na tiki na nga miko nga na ke Fikine botala siko
Fidèle internaute, quand on a le baki toko dans la kati tomeka un peu kosolana vraiment bandeko yo bazwa ba stand awa bandeko yo ba salaka commerce na kati ya foire internationale ba expliquer biso vraiment mouvement ya foire ndenge comment et ndeko moko aza vraiment na gauche nanga on a lingi tomeka un peu kosolana sur Fikin à qui je dis bonjour frère. Loba moi makasi na bandeko bazolanda biso na Seber TV vraiment Congo Big Rouge Congo za na posa ba correction awa confirmer biso est-ce que Fikin pena yango ya kala yango yo toza to Fikin kaka la oyebati. Bon, Fikino à Kalao, Bisson Sotoeba, qui est na Fikino, s'est retrouvé Koliato, Cop et Zala Sava et à sous Fikino en athée. Fikin et Koufa Kalaya Makasi. Net les lots, tout vend dans la Fikin Kapo n'a rien à faire, n'a pas manque à faire na palais Banin. Au vend dans la palais 5 Césate, des Césate, peut-être au dans la Moutou, au Ebanina, peut-être ailleurs au Lukamutu na Fikin, a fini au taux, Salimou et l'Omo, aux Angi 2000 Teto, 1000 francs. Fikin et Zalaki au Koti, au Gobimana 50 000 to 100 000, au Ebiganaki Cop, balance net Ngaboé. Na bandi Cop à téléphone na Fikin depuis 2013. Les lots est à 7 ans. Mais en 2015, c'est là que je me fait 150 $. À téléphone. Et en 2018, au Teka Kiti, je à Kiti à 300 $. Mais les lots sont commis au Vandi. Journée, je suis semaine pleine pour Teka Salomon à Kiti. Je n'ai plus de Teka Tekala, Teka Kiti à 700 $. Mais les lots sont 320 310 confinement. Donc excusez-nous de côté, plus vraiment maloba pour toi na posa to so anayo Fikin to iba ngo ezalaka place à manger exposition ya biloko lelo na oyo kake beaucoup mo lokela ngombongo ba biloko ni bosala ka ba jeza to ndenge nini beta biso na maso. Bon, j'ai net ba j'ai ya bana e koma makambo ya samedi to dimanche. Mais Fikin no bino boyeba ke ya ba j'ai za la su ya ba jete. Fikin e koma muto akanga muto avandisa quelque part moi bakiti système kuzu quoi kuzu avanda mela moi masanga babolingo ekota donc oyo koma orenie eza maboke na bolingo maboke ya théâtre te mais maboke ya bodame iboka ngulu to ya mbisi mutate bapesi liboke na prix boye ya matisi indicateur bapesi bouteille ya masanga na 1500 ya commission na 4000 to 5000 avandissement bat na mulili moi baosala moi bolingo na bango de Fikin ekoma Fikin ya cop ke bana nde bando ya sakana ya sute siko nde bino boluka bambongo boye bosala ba cop ya ba téléphone ba nini l'état pe ya ka ozwa bambongo epa na bino to bosala ngo l'état pe atikela na bino Fikin bosala obolindi te biso nde za boye to futaka mbongo epa Fikin okay. To futaka mbongo epa Fikin biso to futaka nanu kolo eloko mbongo kolo eloko akendaka ko futa courant na mai na espace ya Fikin. Donc bateka ba espace. Donc bateka ba espace net biso toana nini toa na contrat ya 15 ans. Okay. Mais to salela déjà 7 ans et tikala 8 ans. Mais ce qu'on est basé à la raté boy bondi maboso contrat 15 ans na kata Fikin quelque part bo moi te que beaucoup raté na bino pe mbongo beaucoup zanga pe pour battre ba kota na bango te. Pour signer contrat 15 ans comment. Bon, air to bandaka to eba teke commandé comme il est. La surprise ne yo koma donc et logo jamais mutu pa bota mwana abota mwana pa comme liboma. Donc moi na ba boter le lolo bia comme liboma to kizengi to kufi. Nde biso pe to yaki na projet que non. To sala to zwa comme ça to kende. Mais to yé o to yé ku to miser to zongisa mona nte. Donc to na kati ya kufa. Donc to na kati penza o baloba o batangisa biso pe na histoire que décadence donc toi na kati ya okende na okufa donc o to chaki to zo ngote donc Fikin et daya paraît-il na kati ya Fikin comme militaire moko ekota wa ba soda ba planta bango na kati ya Fikin c'est vrai ou c'est faux? Bon Fikin tout le monde a eu qu'à un moment donné où il paraît que ba utaki est baye awa ba peut-être pour na boulot elinge sala les 19 ba le 20 oyo ya Bemba ya Kabila ok les 19 ba bimate ba yike ba maîtriser mais or aussi ma ya makambu ezala yike soki ba yepo ba kende mais ba kenda te awe commander quand kutu ba camp militaire te mais commander mabala ba tchatcha ba tente na bango donc na butu tozala kimia te
soki osilisi mosala il faut bima okende avant soki oki avant te bakokala oka na porte bambriye epa baujana babenga bango baujana bapolisier wana donc bacréa trouble koteka bangi zolo donc badrogue donc makambo ebele donc tozanga kimia na Fikine ezake okokita peut-être nde tondolonga ke kolonga boye nakende bimela première porte oyebi ke so nakende bimela première porte na leki na terrain ya bale place MK afantrena oyebi ke okutana na bango bakombriye yo okoza na cash ne mais ba créer le problème sous o eza cash mente eza cash ne na butu est-ce qu'il faut cha cash ne bakangyo donc ba créer la biso ba déjà révélé. Merci beaucoup à mes deux grands sponsors, vraiment, Maman Fifi Congolo et Maman Julie Mozinga. Merci vraiment de l'implication à Bino et puis merci à toi Blandine Fichel, la femme qui dit non et sans oublier la principauté Maman Sophie Bintou. Merci Nabino Nyos, vraiment allez-y comprendre, nous sommes le bien à la foire internationale de Kinshasa et Fikine au Batunios Baebaki côté Bomonia et que quoi Fikine ah tous le bien à Katesiko wapi baje ya ndenge na ndenge ba mwambe ba le fin zala qui met botala niveau koma polele côté kuna na moni kutu ba sportif bazona bango etandi wana basala na bango ba sport na bango Fikine mutu mutakoma osa eloko na ndenge na ye je na Fikine awo ezalaka te sauf que individu kaka soka ndimi aluwende bandeko balobi baluaka ba signer contrat au mona ba pesi bango espace ce que za ba geno tiende bana ba komi peut-être ko se retrouver bayebisa biso francophonie et ko salama awa ba bimisa ki bato évolution nango ezakoma biso to mona eka baye bayebisi biso ke il faut to dégager espace ya Fikine ba banda ina ko buka ba kiosque bato ba na ba kiosque au Vodacom atongaka awa bato babuka babuki yango babimisi bato libanda et baye place biso to salaka balobi non place bino boza ande il faut place ba parking ya bato ekoma bazui il fallait tout dégager mais biso tellement contrat na biso na Fikine sila ina ntende avec na ba réserve mais to yoka il paraît pe zamba mo ezala na se zamba wana ndi place baninga batonga bandako ya francophonie inge salama mais à un moment donné au te makambongo ba tchena na se o il paraît ba boire ba sala on échangeur to e ba pété mais pour le moment Fikine ba bukanyo so o ezala ina kati batika Fikine vite. Merci beaucoup, monsieur Nzoïba, car na lobaka télé, cause à la radio, te mukoloka télé, comme à radio, na tiki na ngapo, ba image fait lobaka na place, na biso nenga mission, na biso fait rigola loba, les œuvres parlent à ma place, donc ba œuvre na ngape fait lobaka na place, na nga messi bokanga, et quand de balobi zamba moko ya kana sekuna toke na auto vérifier. Quand de bobo mesano na mesana ko servir bino biloko ya bien ya kafu et puis original na Congo Bic Rouge TV de Daniel Wandumba Wanzambi le messager Galate 4:16 à cause de la vérité on devient ennemi allons-y d'abord découvrir Zamba wana o bayebisi biso ezaka na sima botala bino moko Fikine o ngana alaka na bomwana so na kiango te na congé na koukdaye mais lelo na ebité hors place site touristique ya kitoko na mboka na kati surtout ya ville province ya Kinshasa ezala awa esiko wapi sope l'état tsaki mayele tokoka ko bénéficier ba mbongo mususu ndenge bande kwa France ba bénéficier na Tour Eiffel les sites touristiques oyo batu ba utara de partout ba yaka ba visite ba entrée wana ekendaka na trésor public ozomona budget pa mboka ezo vivre par rapport ya ba revenu o ekotaka mais ya biso tolobani na bité Fikine so na bengango aéroport na bengango terrain ya balelo fo bongeli balobi président o akonzaka pe Fikine na ndenge la ye donc comment mutu konza la ndenge na yo donc non na c'est to vérifier puis to rozonga pona kosilisa mission Nzoïba so toloba même langage memanga vraiment na sewana et puis tokende tokoba tosilisa mission na biso à suivre. Ça s'appelle quoi pipe les bananes baganga beaucoup 42 tolobi tozana
espace africaine vraiment esiko wapi tozotambola tozotalisa bino kaka fikini moto na moto azwi eteni na ye awa vraiment tokoti na atelier tomoni maître awa maître Boda maître Boda azobeta maître bonjour. Oui bonjour. Tomoni ozobeta mabaya ozosala ni préparation ya nini ozobilisa mo nini maître? Eza préparation ya kiti biga kaka kiti oyo tovandela ndako mingi ezalaka pena tosala yango mingi toza na espace nini tona kati ya fiki donc na commune ya Limete on a tellement des espaces commercial normalement biso toza na banorme oyo ezosenga ndenge fiki mpo ezala tosala art eza art ya mboka mais omoni te ezoderange te bafikini toyeba espace mombo ya baje bato basakanaka bino bokomocré na bino ku bakiti banini mabe te bon mpona biso na art biso ozala edérange penza te mais toregrete kana ndenge fikini ekoma normalement ekozala boye te fikini ate ezalaki na banorme moko banorme oyo elingi ezala fale normalement biso tofu tozala biso ndenge tozala tozosunga bato ezaka art oui tozosunga bato na art tozosunga mpe bagene par exemple ana mosala osala te o motu esalaka ye bien tozoencadre bango de façon ke lobi mpe bazala mwa bato donc tozosala te kaka mpo tosala merci nde boza boye bayebisi biso na kati ya fikini ya beaucoup de bandi mwa banini na nde kosala mosala na bino bozalaka dérange te na bana wana bon na ebandeli toanomona ngo mais sikoyo eza lisusu te eza su te totikaka biloko kaka ndenge eza boye ndenge akolele boye totikaka ngo toke mpe na bandako boye okuta mpe bandenge eza mais ere tobandaki na ebandeli wando ya kokuta boye osoma mabaya boye okuta boye na ntongo nango eza te parfois bayebi yango na zamba tobeta no lisolo ya kiti oyo mokie maître est ce que bakiti oyo pene eyaka na dire makasi yo mpe ezalaka comment dirais-je na endurance vraiment moto ya monene mpa kovandela yango mpo bato mosusu mpe baka na poto bana bandeko na bango na kine akobenga mpe maître nana mposa kiti est ce que vraiment bakiti oyo eza na banor bakiti mpe biso ndenge toya boye tosala kiti banorme pena oyo kiti esenga omoni premièrement na ntango mabaya tosala eza babois noir ozomona eza babois noir oyo eza ntola libaya oyo ndenge eza boye ekobeba nokiti libaya ebebaka soki eza libaya ezalaka na libaya ya kati ya motema tobenga yango eza na mosusu eza lokola mwa poso ozomona me biso sikoyo tosala na mabaya ya bien fu eloko ya liboso na fu toyebaka biso bakongolais ke na kati ya kongo toza na forêt esprit bato bazalaka ko te nzete abo nzete abo te na kongo toza na forêt toza na forêt quoi toya donc toza na bamabaya ebele ya koleka po seke toza lokola deuxième na monde toza na en tout cas yango moni ke biso futo sala mosala bien soki moto asaleli yo bongo seki aza mpe motema mabe en plus alingi te art na ye eza na avenir est ce que tokomona exemplaire moko kiti mwa bien mpenza deja bobeti na mona po biso tolingaka bilili eloba na place ya maloba kwa nayebi te nakoloba excuse oyo tomoni libanda ya fikini liboso wana eza bakiti oyo to ya bango ewutaka bamboka mosusu te kuna ezali exposition na biso ambo oui donc bakiti oyo tomoni libanda bino mbosala yango na bakalite wana toye na mwa stratégie moko oyo mondele azalaka nango awa eza lokola esika tomontaka donc alokola usine bakomaka mpena te soki bokomi mpo baza bajournaliste bokomi yango wana omoni ke tolingi talaka lokola yo boye grand journaliste jamais okoya boye toboyaki non okotawa te boyeboye mais client mpena tolingaka komaka te client tolingaka asuki kuna soki aza na commande oyo akotiaki asuki kuna awa ezala awa nanu mwa lokola baart tosala mingi awa baart eza inacheve tosisa yango te soki esili juste tona bapusu oyo ezwa bango ebimisi yango libanda na moto neti aza libanda to moto nyonso akozala impressionné na mosala na bino akozwa comment numero na yo epuis mwa souci na yo epai ya bato bakolanda ezalaka nini tala pena caméra bien pesa numéro na yo epuis oloba souci na yo bon na bato balandaka balingi biso awa po baya toi atelier tous les meubles toza juste na fikine na deuxième porte esika omona ekekwa fikine eza ebeta monda toza wana mais soki bolingi bwana posa numéro 081 85 oh non 081 98 200
12 Nasuka. Wana soko bengi ozo mettre tous les meubles. Bandela monano. 081 Ah ouais. 98 212. Donc 200 après 12. Après 12. Ok. Merci beaucoup vraiment. Donc, tous en atelier puis na kata fikin na loba na olaksa bino différents métiers o ekoma ko sama na kata fikin bomoni o eza art. On peut l'appuyer, c'est bon. Mais biloko mususu wana to moni je sais pas. Na loba nini. Au moins o eza art. Vous comprenez? Fikin eza siko wapi to bande ko mona na kala ba exposition pe bande ko salama. Ce n'est que normal. Bah on sent les lourds na bangwa bientôt. Côté ah pour nous l'accès bino ka ke biso to lingara vraiment beau solo pour émission nanga comme on vérité en mars vérité tambolaka. Et déjà to l'accès bino en atelier mais c'est nzoi ba excellent ba image oyo ya ba kitsa kitoko wana pena na moni ba kitso bongi na ba Daniel Wandumba ba vanda ba maman nanga Fifi Kongolo donc ba principauté Sophie Bintou ba te belé na ozonga na maître et puis tolongwa na biso atokota siko na zamba po tolakisa makambo ndenge ndeko na biso alobaki tokota na zamba bomona makambo eleka na zamba na yebi te maître mo liloba moko so eza et puis mbote pe so eza ikozanga na mote bon juste eloko na linga lobela mingi ezali boye biso tozosala na bapropre fort na biso espace oyo tofutelaka yango mais biso tozosunga population na bato yo par exemple baza na bana mususu mwana ndako asala kilo te azani donc awa juste na atelier to les meubles tosungaka bato omoni lokwa babiso pe tobanda mosala toani eloko te boye mais lelo po mona ke mo famille ba chelo motema donc na mama na bana o par exemple balongola bango sport mo mwana ka mobulu donc akoki kosala mosala te Foyanae ah mais tout ça va soutenir mingi à l'état oh c'est pas à l'état so l'état chang mutako uta par exemple INPP ah uta par exemple si na ministère benesteri aye akoki ko formation ah quoi eza théorie eza pratique donc azana facilité aye bamba moko ah biso minito soko ato uti wapi non nana posa kiti nana posa ya mbet donc art union so senga menjere to sala yango na pesi batu nyonso mbote na pesi Junior Tampo Mbote na pesi venanga treseke wa mbote petit vali na pesi wa mbote maître bongosi bongo sa pesi bango wa mbote wa bisika bazwami dans na pesi le courage wa mbote donc na pesi batu nyonso mbote et grand journaliste Messi yo yenda za makambu ya za kindoki ndenga za maître pe ya solo dabi ke lona oso difana nga na maître Boda na mwisi mingi babenga munkwa dibaya donc mukolo libaya c'est ça merci beaucoup vraiment donc bomoni maître Boda ndenga sololi merci na petit nanga mo babi charge atango mobimba tekeleni ya masolo baboya basambwa po tango soki zo telema makasi za pona ye tekeleni ya masolo balobi le courageux le premier courageux du Congo c'est petit wana solo la kana ndenga mukiete tokota na zamba to découvrir ba makamu susu to solo anande kona biso ken et puis na pesi lisusu condoléances na marteau d'or vraiment de konabiso abungisi beau frère sur Bokilo donc maître Tole vraiment maître Tole na sepeli et puis ba condoléances na yo vraiment donc nzamba sunga apesa makasi tokota na zambo et puis to silisa to lukela bino misusu kaka ndenge na ba Michel Nzoiba memanga
donc allez-y comprendre toza na lie yango ndenge ndeko alobaki zamba moko ezalaka na kati ya fikini oyo bozomona oyo eza fikini kande na lobaka bosolo na giraka bosolo na olobaka vérité na créer zamba te na créer te so tali déjà kuna bomona pena échanger donc pour vous dire que nous sommes le bien na fikini esiko wapi toyebaka ya baje mais botana ndeko nanga bino bozali pena ba biton donc naloba comme ba coopéra ya kati ya fikini so na bien biton et ya okasa loka ba olala ka non aza ndako na ye aza responsable baluka mbongo donc to soit qui est to mais qu'on peut ko sala mo analyse sur foire pour ya za monta terrain ayebi comment ba makambo le kakao ndeko nanga awa zamba ide ekoma nini ekoma nango bilanga ekoma nango zamba baluka banyama babima awa betela biso non lisolo batiki awa boende bon awa etikala boye depuis toya tokuta awa kaka boye mais de plus en plus awa ekoma siège ya bapetu ya bashege donc soka yibi akati mutu libanda to na kati awa yibi awakima mbango ye abombani awa ayebi keso na bombani awa balandinga chez biso peut-être eza na nga bato mombele so na sauté mire na wakati sa ponto na koti na mai ya mombele na kei net awa ba mère bayaka ke bayo sala bilanga mais na sima bilanga ba mère babimisa bakayas so tali oya bakayas afikini babanga pikini eza babimisa bakayas yana sama bele ya bakayas era wabimaki abimi na basaki oyebi kende eza boye donc lelo bapia kaka fikini ti lelo bapia fikini bato mosusu ba au courant bato mosusu ba au courant ke nde eza boye bamere oyo biloko babima na yango ya mabanga abima na mabanga fikini ake ateki ayelobi na ntongo lokwa ayosala bilanga nde tomona boye ya bilanga bato na se awa omona mabanga eza apindoli mabanga atie bilanga toyebi ke awa eza place bano ya bashege okuta na basi na bango baolala naka awa donc salité commence bato kaka babotama awa makambo ebele esalama donc yo omona yango kaka zamba me ebele esalamaka awa donc eya siège ya bacriminel eya siège ya babandi bamelaka bangi awa sikoyo bakonzi oyo basoda na biso batiela biso na kati ya fikini basaka nini patrouille ezalaka te na kati awa po tomonaka pere monde batambolaka bakote bino boteka batelefone mais awa bafisege bazala kote basoda baovanda elingo oloba nini bon bango bakipaka bashege te bango so moni bango bandi otambola et surtout à partir ya 17h 18h babandi olandela bacouple nini oyo bavandi na bakiti peut-être akomona mutu na mwasi ne bavandi na position mo boye bosala misala ya mabe aya kangi ke babimisela ye mwa $10 mwa $5 mwa 10 000 mwa 3 000 ke balandela musala o peut-être batie bango ke sécurité na fikini po toyebi toa na sécurité ya fikini toa mpe na baujana mais olie balandela makambo etali o bayelaki awa balandela yango te baya cop ke akanga azwa mais bato bawaboma to baoyiba baosala mabe bango balandela yango te. C'est ça. Merci beaucoup vraiment de Konabiso, Maman Fifi Congologie, Maman Julie Mojinga, Makambo Mangoyo, vraiment Bozoyo Kabino Moko, Kande na Lobakinga, vraiment Bosolo na Tamboli Awa, on a relaxé Bino na Lobaki cette fois-ci, na komi kosala ba ko faire découvrir bino balier ba endroit au bino bato ya poto botike la biso et botala ba eta ekoma et lelo tozala fikin lobby tozala quelque part lobby wana pe tozala quelque part mais merci na ndeko biso ndenge sungi mot de la fin et puis souci na yo na bato ba rotala puis bandeko ba konzo batala ka biso toyaka pour nous relaxer bo salité à Congo te tozoya na souci que bino esala bino pe pasi bokomiselaka mokonzi mboka Fati Beton élu légalement par le peuple congolais ayebaka bamakambo supu aza mpe nzambe te ya koyeba nyonso toasala nyonso à la fois yo mpe mokonzi moko batie oyo na département moko boye mpo okipe makambo oyo boye sala mpe mpo tosunga président de la république pona nini motema mabe pona nini bolinga bolia mbongo état de droit pe yango oyo akomona ye mabe ça n'engage que lui po muta mabe na mona ka mutu mabe mot de la fin na yo souci na yo okolo bani na bandeko tu ba kotala yo so pe moi 2 mbote 3 mbote na bandeko poto na yo na ba tu balanda internet et ça la bango bien
wana ezanga nango te mais souci nanga na premièrement nanu epa président Fachi ezala ke nde abandi nanu nzela ya kikwiti libanda ya fikini donc elakisi déjà ke amutu malamu mpe ala na vision bien nda abandi makambo ya kikwiti libanda na nzela wana donc akokota mpe na kati azongisela biso fikini loka fikini na 91 mpo toyebi ke fikini na 91 nyonso ezalaki nyonso après pliage fikini elala mais nayebi ke idée ya Fachi okozwa Fachi eza lokola Mobutu ozwi na Kabila le père na manque oyo Kabila le fils azalaki nango esala déjà Fachi na kati donc toyebi ke ana ba compétence nyonso wana akosala ya malamu azongisela biso fikini tosepela mpe nde fikini ezalaki oyo ya kobakisa ezalaki na kopesa nanu premièrement mama wa botinga mbote Seya Mardo leki nanga Nadine Egode na grand nanga Kanyinda Ogi na niveau ya mikili na ba petit na ngebele mais solo bina tanga ba petit na otanga ebele ezala bien te na tangi Eli Badibangi Yannick Chibota et Aristote Kabengele na pesi bango mbote bele. Merci beaucoup à Pessi Bango Bambote. Comme on dit toujours, de bonnes choses ne durent jamais. Pour ceux qui ont mis ici en haut et l'enguilango aussi là. Merci à Michel Nzoïba derrière la caméra. Merci à service et puis la qualité et image. Merci vraiment à deux grands sponsors, Maman Julie Mouzinga et Maman Fifi Congolo. Sans oublier Maman Pena Basimba Messi Bokanga. Namoni Maman Nanga Tete Mpili les trésors publics. Maman Nanga Justine Mouka du bureau politique. Pélagitique Kabik Rouge corrigé bango ya yo raté vraiment na pesi afaso mobimba mbote o ezali vraiment dirigé na maman Pauline Mouzinga. Merci la présidente maman musala kitoko bo soutenir toujours vision en chef de l'état pour makamba ko sala na mboko yo ezebele à part bawana nyonso tozape na bandeko vraiment basungaka bandeko vraiment bakotaka ba makambo na ndenge ya bien vraiment soutien na bino wana ezosala bien bokoma numéro ezalaka wana plus 243 89 61 35 821 so beti bozwi Messi Bokanga ye moko. Merci na mama nani maman Nangai Béatrice Bongeli la colombe de Luxembourg namoni Pilili Mandela loin des épreuves du cœur namoni José Pi le conseiller Christine Moulanga Christine Moulanga base londonienne l'impératrice suédoise Mamie Dieu namoni Dipoul mon cher mère la douce Blondine Fichel la femme qui dit non femme à une tête bien faite na nenga mokiete. Merci na la principauté maman Sophie Bintou balobi flat père kaka moko obomona na pib na biso sur Inza 1A Matonge komina kala mosiko wapi flat ezana ba norme ya nenga mikili vraiment donc merci na maman qui talatala et sans oublier le messager Galate 4:16 à cause de la vérité on devait nemi vie na loba qui voit ka motebande ko kanga po bomona Messi Bokanga te mikolo bokanisaka mabete bokanisaka pe musika te po Messi aza mwana ba mama et puis aza mwana ya le manager Daniel Wandumba Wanzambi tokende wapi soki awa te vraiment merci na bino tout merci na ba nyonso bazaki liboso ya ba écran na bango pona kolanda Messi Bokanga et puis ba internaute oyo nanu ba s'abonner na Congo Big Rouge TV to s'abonner vraiment massivement et salanga kitoko na elengi vraiment na lingaka bino ya trop tozo sala kaka pona kotalisa bino makambo ngana bino vraiment tokomi na suka kaka ndenge na lobaka lelo ndeto ba sombela suka bisanga bolobo suka bengwele. Nous voici à la fin de notre mission nazara muluba te nde bokoma okanisa tanto wana muluba takumisaka fatenga kumisaka président de la République po azosala oyo nanu ngana mona na ngate. Donc c'est ça. Allez-y comprendre une mission to sali yango vraiment moi ya kubatama batama pour ubikaka yo yebika makamsu ndezalaka mais merci na ndeko nanga vraiment ndenga sungi biso po koluka kosaba interview na bakati boyeza facilité poso bazuyo donc talaka rolo badini donc mais pour na souci à servir chaîne et puis abonner puis internaute nyonso yango vraiment tokomaka tondima ba risque wana vraiment donc étant professionnel il faut tout risquer pour na musana biso. Restez toujours connectés branchés dans ce site, vous ne serez jamais dessus. Michel Nzoïba Messi Bokanga silisi nakeni olimwisa na panzana na ebite panza
moko premier ministre tina ministre Asuka oyo atelemela mokano na ngai wana na boyi moto asambela nzambe te me banzambe oyo ndenge naza kolimbola bino awa c'est très dangereux. 51 ans ya indépendance o wana nalobi oyo akolanda mibeko na ngai te apréféra na ndo ya famille politique na ye kombo na ye Bikuru tata na ndako mwasi akeye moko te 4 heures mpo na nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi mpo na moyibi baza kosukola ye mpo milimo ya mabe longwa ngai mobali na ye okosukola ngai to obele ye azali ministre oyo ngai nanomaki kombo na ye Bikuru